bino o mo mesande bo mesana ko landa émission oyo lelo surtout na cabinet ya docteur Sadiki Chumba docteur oyo yo sala mikambo si docteur yo sama mama nene bala sima to bien on va mona kindingi ni soki ba lumba to so kufa ibele bele ba maladi kiki maladi okuto ke no akoza solution na cabinet ya docteur Sadiki mais kozanga koyeba yango zo sala ke même ba bele na liwa na yango na ebiki no lelo to ba détail beaucoup plus ya makasi to kozongela mwa moke mwa sima moke pour docteur ameka mpe kolimbo ya biso na mwa synthèse moke lisusu na mwa ndenge bato baza kosala makambo mpona kozanga koyeba baza kokufa mpona kozanga koyeba ngayo ya bino molobi na bino randi sekoko lelo lisusu na cabinet ya docteur Sadiki Chumba toyambi ye mpo kena tobeta lisusu masolo tomaniola lisusu ya minene oyo ya bombi abimisango lisusu. Docteur Sadiki Chumba, bonjour. Bonjour, bonjour, papa journaliste Randy Sekoko. Alors, nayebi ke lelo to kota mpe na mwa mozindo lisusu mais mwa moke kaka mwa kolimbola moke mwa kosima toza kozonga na ndenge bato baza kokufa mpona kozanga koyeba amisusu parce que nga nalobaka comme d'habitude les retardateurs ont toujours raison. Ba retardateurs bazala toujours na raison te nga nayokaki te ngai namonaki te tia matoi yoka pona ni boza kokufa na kozanga koyeba na mwa maladi moko yo kozwa solution nango na ngonga moke na mwa minute moke ozwi solution pa ya docteur Sadiki Chumba mais yo zo kende ki epe bomi okufi okeyi vie ezaka kaka moko il faut komibatela po nyonso to peza malamu soki yo mibateli te moto akoya kobatela yo aza te. Alors docteur Sadiki Chumba aza wana mpona bino nyonso lo docteur Sadiki mama bamaladi ezobomaka bato wana tozoma moke na mwa synthèse après tokomaniola susu ya makasi oyo ya mokolo lelo tolingeli mpo ya bandeko bazalaki te oyo bamonaki te bayokaki te parce que bango lokola bazalaka na retard bazwaka toujours baraison. Alors tozongela bango nsima moke mpona bamaladi oyo bango baza kokufaka bazozanga koyeba oyo yo oza na facilité ya kosala yango mbangu mpo ke non moto azala ya kobika. Ok, papa journaliste nayoki mituna na yo il faut na mi présenter nano ngai docteur Chumba nazali docteur traditionnel munganga ya Bokoko mwana kindu manyema shoka ilungula mpini kabaki ndeko na ngai nazali docteur traditionnel munganga ya Bokoko nazoka mwa mingi biso bafrike tozolanda makambo ya Bokoko na biso lisusu te ozokende hôpital na malade oyo zomono kokufa oboyi koluka ngai docteur Chumba na bikisa yo tozolobela lelo likambo ya sikre wana lelo ndeko na ngai ebandi lelo te ebandaki depuis kala sikre bakoko na biso bazalaki kobikisa yango na nzete puisque soki okeyi na sikre na hôpital eloko moko bakopesa yo ya kosisa sikre ezali te papa journaliste moto akubikisa sikre wana ezali ngai docteur Chumba mwana kindu manyema kambelembele wa kweli nde nakubikisa yango na kati ya sikre wana ndeko na ngai kozali sikre mosusu ya kindoki sikre ezali ya kindoki ndeko na ngai balokaki yo bati yo sikre na yo ozali na sikre te ndeko na ngai bondoki ezali papa journaliste kindoki ezali soki okeyi na hôpital papa journaliste jamais kuna na machine na bango balobela yo ya koloba ozali na secret ya kindoki jamais ba mosusu bazokufa na baeglise bazosambelaka ye kaka secret oyo esila alleluya ya kindoki il faut passer wana soki asalaka mosala lokola ngai puisque bapastere mosusu bakomi bazala mosala lokola ngai batie yango na kipastere
ndenge ngai ndeko na yo nazali awa lelo soki nazwi mosala na ngai nalobi natika mosala oyo nafongola eglize na ngai nakotela na kati ya eglize wana bokotonda boye wana nde akobikisa yo sikre ya kindoki yaka omona ngai nazali na nsima ya prison Makala avenue Lukengo numero 19 yaka omona ngai na Goma nazali na terministre Katindo mwana Kindu Manyema choka ilungula mpini kabaki papa journaliste ozali lelo na malade oya kindoki prostate okende hôpital kaka basala yo babeta yo batonga to opere yo to sala bo ndeko na ngai soki basi ko-opere yo yeba valere na yo isili babi prostate bakisi na basonya yango tekisa na nzaka te yusko bikisa prostate ne ngai il faut pour la kobika yo kana zo leisa yo utula kinga metuna papa journaliste les églises de betanios to bimisa nyoso za nango okozala lelo malade ya prostate okende hôpital eta okoya nde epa na ngai kambelembele wa kweli mwana Kindu Manyema choka longola mpini kabaki ngai nde nabimaki na banzete na ngai epa na biso oyo ekobikisa yo puisque prostate wana ekoyela yo malade ebele tina episa okozala episa na kati ya prostate wana ngai na ndako nazokoka yo lisusu te ngai na ndako nazokoka yo te okobika ndenge nini okobika epa ya docteur Chomba mwana Kindu Manyema choka ilongola mpini kabaki nazali nsima ya prison Makala avenue Lukengo numero 19 soki omoni place wana te zuwa numero na ngai oyo nazoloba chaque jour 09 92 68 75 23 082 416 3416 yaka omona ngai nde nakubikisa yo na prostate na yo ndeko na ngai soki ngai napesi yo kisi wana te moya yo kubika ezali te lelo oyo ndeko na ngai otulaki malade yo ozoloba ngai nazali epuisa na ndako nazokoka mwasi te okende na hôpital bake kopesa yo kifaru wana ebomi yo lisusu puise soki omoni baimpuisa bazali ebele awa ndeko na ngai mindele balingaka biso te batindelaka biso kifaru so badifference nini eza entre bakifaru wana na oyo docteur Sadiki aza na place docteur Sadiki fa bimisa ya bi bakeba mondele bapesi kifaru soko oyo aye yazopesa bato ezaka ezoboma mpe te ezoboma mpe mutu yanga ekoboma yo te ndenge nini ekoboma yanga ezali nzete ya bokoko ndenge nini okokufa na yango nzete wana nde kopesa yo mokongo kilo ozala na mama malamu ezali nzete wana ezali kifaru te kifaru ezoboma nde yo epesi yo ndeko na ngai bapuisa ebele ezokota awa bato bazomela kifaru na kati ya kifaru wana omeli suka na kifaru wana ekokata yo mokongo mwaya yo kokoka lisusu eza te ata omeli yango lisusu mwaya yango kosimba ezali te yaka epai ya docteur Chomba mwana Kindu Manyema choka ilongola mpeni kabaki ngai nde nakobikisa yo ngai nde nakobikisa yo yo obikisa sikoyo oyo yo opesaka wana ezaka na badele te omona opesi peut-être moto une semaine 2 semaines ai isi nango abande so 0 ngai ezali dele te ngai soki ozozwa kisi na ngai otikali mokongo na yo malamu tala bakoko na biso ndeko na ngai papa na yo asi akomi 60 70 90 na bakoko na biso azali na basi oyo bazali 25 ans 20 ans mibale misato azo servir bango nyonso awa alali 2 jours awa alali 2 jours awa alali 2 jours azongi lisusu awa mwasi na ye azosepela papa journaliste
oya bino lelo ozala na 30 ans ozokoka mwasi moko te mwasi na yo ya ndako ozokoka mwasi na yo ya ndako te ndenge nini okobika ndeko na ngai okende hôpital te okoyenda epai na ngai Dr Chomba Sadiki ngai nde nakobikisa yo papa journaliste bamalade wana nazoyebisa yo lokola cancer cancer wana ndeko na ngai ezali cancer ya kindoki ezali babikisaka te bango nde batindaka nano epai ya bakoko epai okende kaka koluka mungaka bakoko jamais hôpital ata okie Suisse jamais okokende kobika na cancer bakoloba na yo kaka cancer esi ekoti na libele cancer esi ekoti na mokongo cancer esi ekoti na lipeka cancer okokufa kaka soki ozotikala kaka na makambo ya batonga puisque na kati ya cancer wana ngai Chomba Sadiki nde nakobikisa yo ezala ya kindoki ezala ya malamu nde nakopesa yo bakisi oyo bakoko na biso batikaki obiki yo ozoloba nafanda nakende cancer na pasteur abondela mpo na ngai okokufa mais oyo ya kindoki wana mpe bapasteur bape capable ya kolungwa mpe bacancer ya kindoki wana baza te ndeko na ngai soki asalaka mosala lokola ngai nalobaki na yo ata na émission mosusu tolekaki na yango awa nalobaki na yo bapasteur ebele basalaka mosala oyo basalaka bo bamoni moskope oyo ezobimisa mbongo mikolo oyo ezali kofongola eglise afongola eglise na puisque bino bolingaka miracle asalelo miracle botondi ndeko na ngai papa journaliste nayebisa yo likambo moko awa soki ngai oyo Dr Chomba nafongola eglise na ngai bino nyonso bokotonda okobima wapi mpona nayebi nano koteya nayebi biblia c'est wana otika biloko na wana sinde bino bolingaka ngai te ngai la kotika biloko bokoko na ngai te jamais natika biloko na ngai ya bokoko azomisa biloko toki bino bozo souffrir ndeko na ngai kotika bokoko bozo souffrir ezali ngai te bozo souffrir ngai nde nakobikisa cancer ngai oyo ozomona ngai nde nakobikisa yo cancer tala lelo ndenge basi na bino lelo bakomi mokolo nyonso koopere moto soki basi baopere yo yeba mopepesi biminyo esili makasi ozalaka na yango ndeko na ngai moye yango kozonga lisusu ezali te papa journaliste taba kaka nzambe atiaki taba ezobota eboti calme osi omoni baopere taba baopere soso mpona kobimisa linke bino boye kobimisa makambo ya koopere operation ya mwasi na yo soki aza na sanga mwana balukaka sanga wana nayebi te soki oyebi yango ezali eloko moko soki oza na mwasi na yo azali na zeme okei koluka mwasi mosusu obimi na mwasi mosusu na biso baafrikain tozalaka wana tobengaka yango sanga soki sanga ezwi mama mwasi ya zeme wana akobota malamu te il faut bosala cérémonie ya sanga po mwana azala bien lelo ekomi libumu ezo déranger mwana baluki boye balobi na yo faut atopere yo ekomi kobota na yo mobali na yo azalaka ndumba ekomi chaque kobota na yo ezali kaka opération kozanga koyeba Dr Chomba alobi na yo soki omoni mwana azo compliqué ezali sanga wana ezali nakopesa yo kisi omeli yango mwana azongi normal oboti ndeko na ngai nzambe atindaki biso mpona kooperaka biso te nzambe apesaki biso manzete oyo tina na yango ezali chaque nzete ezali na bolamu na yango oyo nzambe na biso ya likolo apesaki lelo bomoni yango ekomi kindoki soki ozali na cancer yaka ozali na secret oyo yayo nde mataka 600 yaka epai na Dr Chomba ngai mwana kindu manyama shoka elungola mpene kabaki nde nakobikisa yo
kaka pa docteur Sadiki Chumba nde akobikisa yo ye aza suka. Alors docteur Sadiki Chumba docteur bosi bobimi ebele donc mutu nyonso tu nga na bikisaka cancer, mutu nyonso tu nga diabète, mutu donc tozoyeba te ya malamu wapi ya mabe wapi. Parce que l'autre fois ndeko moi nalandaki docteur Sadiki mais alimbola biso susu mo moke d'abord différence yana ba o bazobima musiko ba misusu ndenge olobaka l'autre fois que non même ba sida ya kibondoki ezali. Oui. Siko docteur Sadiki do yuna sida ya kibondoko ko ba que non nde ko ba bwakile ngo moto ko que non moto wana bika nde mosala na ngai ndeko na ngai ozali na sida ezala ya kindoki te yaka epa na ngai kambelembele shoka lungola mpeni kabaki ngai nde nakobikisa yo. Ezala ya kindoki te ngai mwana kindo manyama nde nakobikisa yo. Est-ce que ozoyo kwa ngai ndeko na ngai bango bazolanda sida ozali na sida ya kindoki ozali na sida ya normal ngai nde nakobikisa yo na banzete oyo ya bakoko na ngai. Réponse ya malade wana. Réponse mususu oti kutuna ngai pona bamunganga bauti ebele. Ndeko na ngai émission elekaki awa nalobelaki yo bato nyonso bazalaki basi bakiki bokoko pona mindele kokosa biso baye na babible na bango ya lokuta baye kopanza botika kibondele botika kibokoko na bino omoni Yesu aye azana nzela Yesu azoya na nzela botika kibondele bato nyonso bakei na ba église bandoki bakei na église bamunganga bakei na église pare ngai kaka nde nakendaka te ngai nakendaka biloko wana te parce que nakotika bokoko na ngai te koki bimisa biloko ngai kaka nde nalobaki nakokende te nde omoni bamunganga ya bokoko nyonso basilaki mingi bakei kuna bamoni bazwi pasi na pasi papa atotali na bandimi ebele nde bazali na pasi na kati ya église soki bazali 120 personnes nde bazalaka bien groupe moko boye nde bazalaka bien baoyo mosusu baza bato ya mosala ya koluka mbongo bapesa bato wana nde bamunganga wana baye koraisonne te tozalaki na bokoko na biso lelo depuis totiki bokoko na biso tosengi nzambe azoyoka biso lisusu te puisque lelo ngai nakufa pauvreté ndeko na ngai naza na bokoko na ngai soki nasengi epai ya nzambe apesaka ngai puisque apesaka ngai bokoko yo soki okei kuna epai na yo alleluya okobina na loketo na yo ekokatika wana lisusu okufi lisusu na malade ya ekoteli yo nzambe yo po bigeno yo kosenga nzambe ya ngai nzambe ezali ya solo po tala ngai nasengaka nzambe oyo ya bakoko na ngai oyo ya bino wana ya mindele bimisa biloko oyo ya bino ya mindele. Papa journaliste erandi jamais papa nga nasengaka nzambe na ngai na nzambe na ngai amimilaka na mwana nzambe zambe akufa pauvre parce que yo kosenga yobi omoni nano bapesi bino na balivre na bango balobeli bino ya nzambe yaka malembe papa yo est-ce que ozona mayele penza ya nzambe yaka na malembe ekoya malembe ndenge nini ye moko patron nzambe ye moko patron ya biloko nyonso papa na yo aza na mbongo yo oza na nzala olobi kaka papa aza na mbongo akopesa ngai malembe na aza na mbongo est-ce que papa na yo alingi yo te ya ngai nzambe oyo nasengaka pa apesaka ngai na nde bozoloba na ngai bobaluki lisusu bomandi koloba docteur wana aza ndokiti tala bandako na ye tala boye na boye tala bituka tala boye okokufa pauvre ozosenga nzambe na yo te eza lelo exemple lelo ndeko na ngai yo okutani na mundele wana alobaka na ye français na mosusu alobaka anglais yo oye koloba kibudu oye koloba kirega oye koloba kimongo est-ce que bokoyokana na mundele wana bokoyokana na mindele te
biloko wana bozo sengaka ya bindele moye ya bango kondimi nzambe kondimela bino ezali te nzambe azazoba te oyo atiaki bakoko na biso na nkombo na ye puisque chaque ekolo ndeko na ngai atiaki bazobenga nzambe na monoko na bango eza biblia te nde eyaki na monoko wana te eza biblia te nde eyaki na monoko wana rien ezali nzambe ya likolo nde atiaki mutu na mutu azala na monoko na ye na kosenga nzambe na monoko na ye lelo bobalusi ya biso ezali kindoki nde omutuna na yo bamunganga bakomi ebele babimi ebele mpona nini bamusi bamoni secret ya kuna place bakendaki esimbi te tozonga na bakoko na biso tika bango baya ndeko na ngai na nde recherche na biso ekozala malamu. Donc soki olongwaki okendaki kote mosusu yo oyebi te nazongela kaka bokoko na ngai ba vrai véritable badocteur bazali lokola docteur Sadiki Tshomba mwana kambelembele komela ide moko amesa na kopesa numéro 82 416 3 416 09 92 68 75 23 aussi docteur Sadiki Tshomba. Docteur Sadiki Tshomba mutuna monsieur ezali moto moko abanda mpe moko osala mosala mais banda peut-être akota na mwasi na ndako peut-être mbongo emonanaka susu te mbongo ekomi kobunga ye pambapamba donc amonaka susu pole te na makambo na ye bamisusu ndako ozalaki non azalaki na mwasi ndenge bazalaki dabord mpo bakota na ndako bazalaka bien mwasi kutu bande kosala biloko mo te mais ntango bakoma na ndako soit mwasi akoma kosubasuba mobali mpe donc makambo ekoma kaka trop bizarre omo atekene wana esenga nde bazwa nde elongi ya nzambe ubi kaka baya soki bayeba docteur Sadiki Tshomba bakozwa biyano makambo wana eyaka nano ndenge nini lolenge nango ezalaka ndenge nini ndeko na ngai likambo wana nalobelaki yango na Kodia na emission ya Kodia nalobelaki yango soki moto ozokota na YouTube obeti docteur Sadiki Tshomba okomona ngai okoyoka makambo nini nalobelaka yango papa journaliste mbongo mosusu na Kodia wana nalobelaki yango limbisa ngai nakokende nano kamwa na mituna na yo po na koya kosukela kaka wana place nasozila Kodia mwasi mosusu okobala ye aza na Kodia ya famille na ye aye na Kodia wana yo oyebaka te ozalaki pauvre ndeko na ngai obandi komata kaka obandi komata ndenge ozomata oyebaka te na okotaka taki munganga te osalaka te eloko moko te ye mosala na kaka osala mosala boye ezomata soki oyebi mwasi wana valeur na ye kokabwana na ye te ayeli yo vie kode yango nde vie oui kode nde vie parce que awa na biso baafricain soki ozali na lumière ya kode ya te moye ya vie na yo komata ekozalaka te na soki okutani na mwasi mosusu aza na libabe balokaki ye depuis epa na bango tolobaka awa mwasi mwana mobali na mwasi na ye bazali mutu moko soki bokomi place moko ndeko na ngai yeba libabe na ye wana ekosimba yo moye ya mosala na yo kotambola ezali te conclusion ezali mibale yaka epa ya docteur Tshomba asokola mwasi wana okabwana na ye nde conclusion ya mutuna na yo wana ozwi yano yazaka tiko tak eza teke non totuni yo batuni yo motuna okomi osilika okangi longi mpona nini journaliste otuni yo motuna oyo mais docteur Sadiki Tshomba aza mieux placé ya korépondre na bamituna nyonso biso oza kotuna ye mbala nsima bomonaki émission tosalaki yo kotaka na YouTube beta docteur Sadiki Tshomba okozwa bainformation nyonso correcte ya docteur Sadiki Tshomba. Docteur Sadiki Tshomba toyebi yo na bacancer olobi yo moko basida ya kibondoki lokola ezali mpe te yo kobikisa yango
Oui, nakobikisa yango. Alors parce que ndenge olobi que non ba o mususu ba mekaki ba kende ko sama mususu loko esimbite ba ekozonga maboko. Est-ce que eza pe na ba nganga mususu ya nzambe be ya nini soki ba lobi que non ça va. Biso to kende to sala boko côté mais to kende ya pesa biso peut-être o ya zana ngo to tala soki to ko sala pe malamu ndenge yi docteur ndenge yi makambo ya sala kawana yo ko zana facilité ya kosunga batu wana. Ndeko na ngai ngana koboyela kopesa moninga na ngai docteur kisi te. Ngana bandaki na kisi oyo te. Na bandaki na kisi oyo te, papa journaliste. Kisi oyo ezali kisi ya bokoko na biso. Bapesi koko na ngai apesi mwana na ye apesi wana ye kupesa papa na ngai ye kupesa ngai. Na ngai soki nakufi na kuluka mwana na ngai moko na poliye atika na bokoko na ngai. Ndenge nini ngai na kuzala fiere ya kolobana zanga kupesa moninga na ngai kisi rien. Na place oyo azali na azokoka te ngai na kusunga ye. Na kolakisa ye wana basala kaboye. Ndeko na ngai kozali malade mususu. Okobikisa mutu. Ozo soigner ye et azali na kati ya bandoki bazo sakana na ye bazo betaka film. Ndio moni mutu chaque jour nzoto ko suwa nzoto boy. Mundoki azo kende kuna kobetaka ye mokolo nyonso. Akobika ndenge nini? Akobika ipa na ngai docteur Chomba. Akobika ipa na ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema choka ilungola mpini kabaki. Bande kona ngai. Boya to kutana obika. Ozala bien na vie. Vie ezala makambo ebele. Okomona mutu mususu ozana hôpital malade mama mokongo lelo bazo pesa kisi ya mokongo ekomi lelo na diarrhée zalaki azali diarrhée bimaki akomi lelo kingo lelo onela laki oyebite ezali kindoki bazo sakana na yo okoya kusukela nini okufi utiki bara na yo. Oui, biso nyonso tokenda hôpital. Ndeko na ngai kozali malade ya ngai kokenda nango na hôpital. Oyo na yebi na kobika na yango kuna na hôpital. Na kozali malade mususu hôpital ekokoka yango te. C'est que moi te yo pe mususu okina hôpital oyo kobika. Mais peut-être yo peut-être mususu bakoya pana yo bakobika te mais yo ke na hôpital. Yo peut-être pas na mususu bazobika te. Moi yo mo reconnaître ce ko hôpital. La boyo hôpital eta? Mo reconnaître hôpital. Na yebi hôpital. Azobimisa biloko. Na yebi hôpital soki namoni malade oyo ezali ya hôpital. Faut babeta ngai tonga. Ata ngai moko na kokende babeta ngai tonga. Babeta ngai tonga. Na kozali malade ebele bato bazo kufa na hôpital ezali ya hôpital ete. Na ebite soki ozoyo kwa ngai wana. Malade ezali na hôpital na ndio moni bato bazo kufa kuna mingi. Ngai moto weye na malade pa na ngai na kotala eske ya kindoki ezali ya ndenge nini ezali ya boy kende na hôpital natinda ka bato mususu na hôpital na sepela kana docteur moko na kotanga kombo na yete okomona malade mususu azui kuna lobi kende pa ya docteur Chomba. C'est vrai. Na sina zuia wa plus ya 20 personnes ati akindi na kotia kombo na yete ye moko nzambe apa bola ye. Alobi soigner yo alobi te kende ka pa docteur Chomba. Oh na ye awa docteur tende atinde oh ya za vrai docteur. Azana motema mabete. Kwa moi que non kawana. Amoni kawana ezo singate ezali makambo ya molili. Tuza ba africain de kona ngai. Tuza ba africain okomona mutu wana ye awa nini? Oh batini ngai na oti hôpital docteur ende atinde ngai docteur nani tel weso ki natami komona yawa bato bakolanda ye biso ki nega biso yo bato bakolanda ye ndeko na ngai na boy ko bebisa likambo ya mutu. C'est ça. Omoni penza na bikisi mutu wana alobi docteur wana asali ngai malamu ko kutinda ngai kote na zai ko yeba yote ndeko na ngai kindoke ezali
bato mingi bazo souffrir awa na bazo kufa bapeti yo poison yo ke na hôpital ye ba comprime nyonso bakobeta bakotia yo tonga nyonso bakotia yo ndeko na ngai ekoboma yo kaka ngai nde naza na bateste na ngai ya poison oyo aza na poison okomona moto azali malade nzoto nyonso ezali ekomi ata azalaki pembe ekomi moindo poison wana okomona moto azokonda ezalaka nyonso bino boloba kaka moto soki akondi sida te poison ezali poison ya kamaleo ezali ozomona moto mosusu aza malade azalaki moindo akomi pembe yoze koloba na ye bakila esili okokufa mpona kobika na ye kozala wapi epai ya docteur Chomba Mwana Kindu Manyema Shoka Elungula Mpeni Kabati 09 92 68 75 23 nazali nsima ya prison Makala Avenue Lukengo numéro 19 Goma nazali na biro na ngai okokuta docteur Chala azali wana azali soki obimi terministe mosquée Katindo avant kokoma na terministe tala na gauche na yo okomona batima kashale ezali wana bapakoli couleur ya orange bakomi dape gaz kota wana okobika ozala na poison ya ndenge nini okobika ozala na hemorrhoide ya ndenge nini okobika ozala na kisi ya ndenge nini na kopesa yo kisi ekisi na yo wana ekosila ndeko na ngai yaka nazali ngai Mwana Kindu Manyema Shoka Elungula Mpeni Kabati okobika le docteur Sadiki Chumba usoka ngai te ngana zaka mituna yazana biyana yo zaka boyoki ba réponse à docteur Sadiki kange longo lingi ko to komona makambo yoka te tika boye awa ndi makambo boko ezali awa azane pasteur te azo te ya pe na linga kombo wana te ngani mnalobi te docteur nanglinga ata kombo wana te puisque bato mosusu mon cher okomona ngai babengi ngai allo pasteur ngai naza pasteur te alléluia pasteur nazali biloko wana te wana biloko wana ezalaka ya ngai te ngai naza nde docteur traditionnel continue makambo na yo papa docteur Sadiki donc soki otekaka nguba teka nguba tika makambo ya makambo bokoko kaka le docteur Sadiki Chumba nde makambo bokoko docteur Sadiki Chumba ba condition na yo ezalaka nini soki moto aye po ke no yo soigner na maladie moko boye songolo parce que ba misusu bazalaka ke non nga vana simba yo sala boye nga vana simba yo yelanga elamba ya ndeko na yo est-ce que docteur Sadiki Chumba po yo simba maladie mo moto aye yo sunga ye ozabi na ba condition ndenge ba ndeko misusu baza ebele baza ba condition yo ozaka ba condition nde baningi basala te nga naza na condition na ngai ezali kaka fiche na ngai okati fiche na ngai 5000 francs 5000 kaka 5000 kaka okati fiche kuna nde okoti na biro na ngai tosololi selon malade na yo nde nakoyeba na ndenge ya kosala na yo makambo ya condition yaka bulumbu epa na ngai yaka boye ezalaka te yaka nabikisa yo na malade nyonso ozali na yango nzambe oyo ya likolo apesaki bakoko na biso bakisi ebele ya kubikisa bato nazali na yango kosabote bamunganga ya bokoko te ndeko na ngai tozali bato bazali na mayele tozoluka bakisi ya ndenge na ndenge ndeko na ngai nazali munganga docteur Sadiki Chumba azali munganga 5000 ngako na kanisaki soki $100 po yo kaka kosalaka maladi oyebi kutu bakisi ozosimba te me kopesa bacondition na ye pete ozoluka mbongo ya mbangu po ozwaka mbongo ya bato oyo esikoke motu te 5000 kaka ya pamba oye bayebi maladi na yo après opasi na séance na yo ndenge kozala traité pa ya docteur Sadiki Chumba eza ndenge kozala traité libanda te awa balobi différence ezali 09 92 68 75 23 docteur Sadiki Chumba numéro na yango 82 416 3 416
yoki malamu docteur Sadiki Tchomba ba maladi nyonso oyo lobi wana yo traitaka wana maladi nyonso oyo traitaka wana maintenant en dehors ba maladi wana ils ont parce que internet ils existent awa et toujours te te ils appellent exister nyonso oyo bombaka wana obimisa bandeko bayeba yango bazwa solution parce que bamisusu bakoma na basystème akena babi ah oya na traité moke mpona yebi keno ntango okende mbasi masusu aya po aya ozongela kaka yebi keno nako traité esala eta mois 2 mois 3 mois 4e mois moto fa zonga yo ko traité moto pe accueillir apesi na babeta lisolo bato mosusu baya pa na yo awa ou bien en dehors ba malade yo salaka ba malade mosusu pe ezali oke non o pete na ngai na yebi te na bato pe bazwa kotala bayebi te oyo kobikisa bango. Merci papa journaliste. Papa journaliste mosala oyo nasali na yango 35 ans na kati ya kusoigner bato 35 ans na soigner na bali na mosala oyo na boti bana na mosala oyo ndeko na ngai naza besoin na pesa yo kisi lelo lobi ozali malade te eza malamu te na valeur na yo ikosila mosala na ngai nabikisaka moto obiki na malade wana ozali na yango soki ozwi malade mosusu okoyepa na ngai soki ozali na ndeko mosusu ozali na malade okoyepa na ngai nabikisaka ba malade ebele ndeko na ngai nalobelaki yo ba malade oyo nabikisaka na mosusu oyo nalobeli awa te. Exemple lelo ndeko na ngai ekozala lelo osalaka mosala kozali bato mosusu ndeko na ngai bazosala mosala ya punda azwaka $1000 par mois. $1000 ezali mbongo ebele eza mbongo ebele place mbongo wana ekendaka ayebaka yango te. Papa journaliste okoya komona nde docteur Tchomba Sadiki ngai nde nakoyeba nini na ezosala yo boye na nini nakokanga wana po biloko wana esila kozali moto mosusu ndeko na ngai aza na mayele mingi ya kobomba mbongo ozwi $1000 na yo obombi awa ata moto aye kosenga yo opesaka ye ata 100 francs te oye kufungola bongo na yo ekomi $700 $200 esi elongwe obundi na mwasi na yo ekozala mwasi na ngai nde ayibaka ya mbongo oyebaka place nini mbongo na yo ekendaka te okokende na hôpital te okoya nde epai na ngai docteur Tchomba mwana Kindu Manyema shoka elongola mpeni kabaki ngai nde nakoyeba ndenge ya kubikisa biloko wana. Papa journaliste kidoke ezali okozala lelo yo nde osalaka commerce otekaki biloko ya $1000 par jour oye kotanga boye $400. Depuis natekaki kaka mbongo natekaki yango oyo magasin ezokendaka kaka kokita ti okozonga ti 100 francs okomi kaka kombo ya koloba papa wana azalaki na mbongo ebele place mbongo na yo ekendaka oyebaka te okokende hôpital ete yaya okoya komona ngai kaka docteur Tchomba mwana Kindu Manyema shoka elongola mpeni kabaki nde okomona ngai yaya ako kepe église musa pasteur ya soki no ça va ou il faut tout bonne na makasi pour est-ce que yo yebite na église ba mususu bayaka o para ngai songa ngai na kisi boye e songa ngai boye na boye papa kolobela ngai makambo wana parce que la kolobela yo makambo mususu awa papa journaliste okokama okokamwa yo tamo tango makambo hôpital mais autant église te na kotanga na boki wana na lobe est-ce que ngai nde na poti église tala ba presque ba tu ebele kuna bazali ba magicien bazalaki ba magicien mutusa lobi azaka lisusu magicien te
nasi nakomi moto ya nzambe. Bon, makambo wana atika azalaki nango, atikilaki nani? Miracle wana azalaki nango kuna na kati ya magie. Kuna akosala yango te. Ozo yoka bato bazo kweya. Bazo sala boye. Est-ce que aussi omoni caméramera kwei? Na tuni yo. Depuis obandi bosala na yo. Ngai na mwana mti. Ozo omoni caméramera kwei? Mais hier il kosala musala na ye. Pasteur azo tia maboko na bandimi aye oyo baye mpona bakama oyo quelconque. Ese cameraman kana ya ye po filmer. Nde cameraman azo filmer biso. Milimo ekotelaka caméramera te. Milimo ekotelaka caméramera te. Conséquentel azo ebisa yo. Milimo wana ekotelaka caméramera te. Docteur Sadiki. Bosi omoni mwasi ya pasteur akwei. Wana mwasi ya pasteur. Mwasi ya pasteur milimo ekoya ka koza bakana ye bakotia ye maboko akobika. Parce que tant nazo tingamaka wana yo ntango ozotango bike non akoki hôpital te mais nazoka place ozotanga te ke non akokende église loba mpe ke non akoki mpe église akoza mpe lobiko parce que bato nyonso bapaster nyonso tout eza te ke non bazalaka mabe te ya bien mpe bazali yo ya miracle oyo asali mpe miracle bope moto abiki na makambo ayaki nango mpe nyonso tout na nini nde otuna ngai ya nini miracle ya nini ya miracle ya nini oyo auti na yango waka Docteur Sadiki ngamu na répondre te yeba pasteur ya malamu azali te pasteur ya malamu ezali nzambe oyo ya likolo nde pasteur ya malamu nde pasteur ya malamu parce que ye nde apesaki biso nzete nde tosalaka yango mpo ebimisa miracle okozala osala miracle te soki ozali na eloko moko ya nzete te ata miracle moko ekozala te. Papier ça la makana nini? Miracle sans été, miracle. Exact, papier ça la makana nini? Dans été on a mabele. Dans été. Dans été. Ah Bible ça la makana nini? Dans été. Est-ce que le kuta? Te, wana on a raison. C'était de base. Il y a makambo nyonso. Papa soki ole fufute, moyen ya yo kokende koteya ezali te. Ozala nzala moyen ko sala biloko wana ezali te. Ata yo soki ozala nzala moyen ya kotuna ngai bituna ekusimba te ndeko na ngai. Papa, nzete de base, yende azosala miracle, yende azosala boye, batu bakokwea boye, batu bakosala boye, base ezali nzete ya nzambe. Na nde lobiko ezali na nzete. Kisi nyonso ezaka na hôpital, ebimaki wapi? Nzete. Nzete ya nani? Ya nzambe. Nzete de base na biso nyonso oyo nzambe apesaki biso. Na kati yozo mona miracle ya nzambe pona ngai na kozala na poussière moko awa na sali na yango poussière wana bino nyonso mobandi kokwea para caméraman moto azo filmer ngai parce que caméraman kusanga kwei makambo sali nini epanzani o comprendre makambo epanzani ezali biloko moko wana bon toza kuna te na koloba na yo kaka soki ngai na moni yo malade ezali malade ya ngai te na kotinda yo na hôpital babeta yo tonga na ka nini oyo ngai na kotinda yango na hôpital eza ka sérieux ona moni penza oyo hôpital parce que na hôpital nyonso bayaki koyiba nde mayele ya biso bato muindo ya nzete nde babalusi yango ekumi malade akuna bo po biso nyonso tolikaka kaka biloko ya mindele na ndo tozo continuer nango ya mindele tuna mituna mususu apesi azopesa beyano na mituna toza kotuna yango na lobaki koloba soki okokoka makambo te tika bamakambo kota kaka na YouTube beta kaka Docteur Sadiki Chumba bainformation tout correct okozwa yango Docteur Sadiki Chumba mana te toza kopusana mwa bangonga na biso ya suka alors motuna ezali boye ndenge olobaki ke non yo mpe batikelaka yo oyo yo na ndenge bakode batikelaka yo mpe ntango okozala mpe toza te ozala moto oyo kotikela mais bamisusu mpe batikelaka babiloko wana esimbaka te okoza otikeli motu mosu boye ai abebi na ye donc esimbi ete oyo otikelaki abebi na ye ozomona te ke non babiloko wana nyonso eza bariske mpe ozotia mwa bulu yeke mwa bakokoso eza makasi wana ezali mateya na bino ya baeglise na bino
où ils existent po Mateo bapesaka bino yango wana nde ozomona eyeli biso ki profete ekoti mpenza tozozanga bokoko esalaka moto mabe te yaya ndeko na ngai bokoko esalaka moto bokoko etiaka nde mutu na valeur bokoko etiaka nde mutu na kilo puisque kilo ya moto ndeko na ngai papa journaliste ezali mbongo ezali koyeba kovivre na bato nde kilo ya mutu nde kilo ya mutu wana okumi mutu okumi na valeur yango wana mbongo ebimaka wapi na bokoko na nde ozomona bozotanga baklasse otangi klasse lepo olukaki mosala oloka yango te ozangi bokoko soki ozali na bokoko na yo ozorespecte bokoko na yo jamais osouffrire papa journaliste jamais osouffrire okomonaka biloko na yo nyonso ezokende nalobelaki yango na kodia na soki moto ozolinga kolanda mpenza makambo na ngai beta kaka docteur Sadiki Chomba obanda kotala bavideo na ngai nyonso bamakambo na ngai nyonso okosepela okozala leze papa journaliste bokoko nde vi ya moto bokoko lelo nazoloba na yo ndeko na ngai soki ozangi bokoko moya yo kozwa ezali te ti okosala mosala ya pasi puisque bato nyonso basalaka mosala ya pasi papa journaliste bazwaka vite mwana nzambe asalaka mosala ya pasi te mbongo eyalaka ye kaka yo mwana ya bokoko mbongo eyaka kaka boye tiku liwa na yo okosalaka mosala ya pasi te oza na bokoko bino bobengaka kodia biso tobengaka kakwati chaque ekolo ezalaka na makambo na yango ndeko na ngai kotika bokoko te na moto akosa yo te papa journaliste moto akosa yo te kotika bokoko te soki oyebi secret ya bokoko na yo simba yango makasi kolanda makambo ya baeglize wana ya koloba kotika bokoko wana te nzambe aza zoba te oyo atikaki bokoko na biso aza zoba te ndeko na ngai aza zoba te soki otiki bokoko mwa okufaka pauvre ata bapesi yo $1 million okomona yayo kaka nde ekitaka kaka okoya kolitrouve ata 100 francs oza nango te na soki ozali na bokoko na yo ozomona kaka makambo na yo nyonso ezokende makambo na yo ezokende moto osepeli ndeko na ngai kotika bokoko te totika bokoko te docteur Sadiki Chomba yenda limboli yo mpe kotika bokoko te docteur Sadiki bamaladi yo nyonso oyo otangi sikoyo moto aza maladi ya pema maladi ya ndeke tanki yo docteur Sadiki Chomba maladi mosusu ezaka mpena nde moto oloba okokino mpe te bon yango ba era ngoyo babiloko mosusu na otanga so ko nti ba de no ngala ko te pardon wa ba ko mtu mosusu maladi ya pema maladi ya ndeke mosala ndingi nasepelaka na nzambe makasi nasepelaka makasi ndenge olobaki na ngai bamunganga bazobima vraiment basala makasi basala recherche tozala ebele toyeba nzete mais boya bon mpe bato zo lege ebele bakoni bakisi na bango désordre ya milia bamunganga bazali moke bamunganga kende na baklase okomona ndenge bazokende soki ozali yoka mutuna na ye ozala maladi ya ndeke yaka oyo epa na ngai docteur Chomba nakobikisa yo ozala maladi ya pema yaka epa na ngai docteur Chomba nakobikisa yo puisque maladi wana na hôpital bazala na kisi wana te bazala na kisi wana te na bakozwaka yango te ozali na malade ya ndenge na ndenge yaka epa ya docteur Chomba obika
ayebi nzete na yebaka nzete tel ekobikisa yo na malade tel pema te ya ndenge nini puisque pema wana ezali mibale kozali pema ya malamu kozali pema ya kindoki wana ezali pema mosusu mwasi na yo asaleli yaki kisi ya bolingo monsieur yaka ndenge wana yaka ndenge wana nazokokende koyebisa yo asali kisi ya bolingo alambaki yango mabe eye na pema batiaki yo poison erate yo eye na pema ata okeyi hôpital na ndenge nini moyen ya yo kubika ezali te bakomona kaka na bamashine na bango wana obe omoni foi kufi nani omoni osi okote na radio elakisi kuna place ya nene na yo baye ya bango komona makambo ya kindoki wana ezali te ngai Chomba nde nakomona ngai Chomba mwana Kindu Manyema shoka elungula mpeni kabaki ngai nde nakomona papa journaliste tozo kufa na malade mingi moya yo ko sentir malade wana soki ozali na bokoko te eza pasi ndeko na ngai bato bazo kufa chaque jour na hôpital wiliwa eyaki moto nyonso akokufa ba malade bato bazali mbele na hôpital ezali ya hôpital te ezali ya mboka moyen yo kubika ezali te zala mutu oyo akoyeba bokoko soki ozoyeba bokoko na yo okomona calme ekokota ndeko na ngai malade yaka nakubikisa yo yaka akobikisa yo tokomi kopusa na moke na suka ya émission na biso ensemble na cabinet ya docteur Sadiki Chomba yo lolendo ye lufundu kokanga elongi te au moins docteur Sadiki Chomba azosala makambo na ya malamu yo siliki olingi ko tokomona ete biso bote yo lolendo ye lufundu awa lobiko ezali maladi ya lolengi na lolengi oyo oza nango koyoka soni te parce que oyokeli maladi oyo oza nango soni soki moto akobikisa yo nani koyoka soni te benga docteur Sadiki Chomba oza solution tozopesa numéro mbala mbala numéro mpe yango eza affiché na place oyo oza kotala biso wana numéro docteur Sadiki 09 92 68 75 23 82 416 3 416 ozwi docteur Sadiki Chomba mwana kambele mbele oyo ye moko alobaka donc babiro na ye ndenge ye moko takopesa badetail nyonso to wana suka awa donc tika distraction soko okoka makambo mosala oyo te parce que ye makambo ya oyo ya paster ayebi yango te ye moko talingi natanga na bakombo wana te ye nde bokoko malade ya molili babwakela yo soki ndenge nini yaka pa docteur Sadiki Chomba docteur bamaladi mosusu mpe ezalaka babwakeli moto maladi loko eza kovimba oyo babengaka bakumu mosusu babengaka soki maladi soki ya nzoko soki maladi nini babiloko mosusu yo mpe oza na bowana yo okoka te papa journaliste malade wana kozali malade ya kovimbisa lokolo mosusu epa na biso tobengaka mashishi kote oyo epa na bino bozobenga mbasu voilà malade ya nzoko lokolo ekovimba ekomi lokola babuto okona nango hôpital te ngai docteur Chomba Sadiki nde nakubikisa biloko wana papa nazoloba na yo na ventile te nazali pasteur te puisque mingi bozaka alléluia pasteur ngai nazali biloko wana te nazali munganga ya bokoko docteur traditionnel oyo ayebi nzete ngai Chomba nazalaka fiere na nzete po ebikisaka bato nzambe apesaki biso makambo ya malamu na nzete
ebimisi makambo ebele nzete wana bato bazobona yango kindoki moya yo ko raisonner oleka fufu eza nde nzete nde ebimisaki okoyeba te moya kokanisa koloba ebimisaki loso ozolia loso ezali nde nzete moya wana eza kindoki te moya yo koyeba ebimisaki papier réplicateur oyo komelaka yango nzete wana ezali yango te yo koyeba kindoki oyo kaka docteur Chomba azosala nde kindoki oyo docteur Chomba azosala wana mpona kosoigne bato nazali ndoki ndenge azala mbongo na ye azali ndoki ngai Chomba nalobi papa journaliste zala fier na bokoko na yo soki ozali na bokoko na yo papa journaliste ozali fier na tout de biloko ata eloko ya mabe ekoyela yo te soki ozali na bokoko na yo ekoyela yo te papa ngai nalingaka moto obenga ngai ndoki par rapport obenga ngai pasteur mpona nini kobenga ngai kindoki moto ayebi kindoki na ngai ezali nzambe soki yo bengi ngai ndoki na ngai naza ndoki te eske ndani azwi masumu yo moto bengi ngai yo bengi ngai ndoki wana mbongo na ye ezali ya ndoki mutu nini azalaka boye mpona nzete kaka nde akozala boye derrière azala kaka ndoki bo soki nzambe na ngai wana moto atiaki ngai ayebi moto oyo azali ndoki te eske nani azwi masumu lelo ekomi awa kaka soki ozali na mbongo aza ndoki soki ozali na boko puisque bokoko papa kozali motu mosusu depuis kobotama na ye nalobaki na yo azwaka kisi te azali na bato batelemelaka kisi wana nani bokoko na ye ye ayebaka te amataka kaka na okoyeba ye ndenge nini jamais asala mosala ya mpasi jamais moto ya bokoko ndeko na ngai asala mosala ya mpasi ndeko na ngai nazanga traditionnel munganga ya bokoko nabikisaka bato na nakokufa nakobikisa bato ozali na malade nini yaka epa na ngai nakobikisa yo kozali moto mosusu ndeko na ngai atangi mingi akotisi bamikanda place na baplace mikanda wana bamonaka ye lokola puku moko ya solo puisque tokozala puku moko soki akoti na ndako na yo okomona kaka ekomi na solo basi babwakili moto wana atokutisi ndenge nini demande na demande okokufa pauvre ata otangaki miliare ya classe okokufa pauvre okokufa pauvre. Alors tokomi na suka émission na biso Dr Sadiki nini oyo koyebisa bato ya suka oyo baza kotala yo bato baza d'abord koignore makambo oyo kosala bato baza nanu na kotambola na bozangi koyeba message nini okopesa bango clé parce que monsieur esili pesa bango mwa message moko synthèse moko clé bango wana basosola bacomprendre nini oyo ozali eloko nini oyo okosala mpona baoyo baza nani koyimayima badistrait bazoyeba te bakende wapi parce baza koni kokufaka moment keno solution ezala kaka pene na bango okoyebisa bango message nini. Voilà message ngai napesi bango ndeko na ngai ezali kaka moko mutu nyonso ozomona ozali malade yaka okutana na ngai Dr Chomba kambelembele shoko elongola mpeni kabaki omoni ozali na mwasi na yo abotaka te azobota te depuis obalaki ye abotaka te yaka ngai nde nakopesa ye kisi ya bokoko oyo akobota omoni mwasi na yo ozomona mosala na yo depuis obalaki ye ozalaki na mbongo obali mwasi osali na ye mariage mbongo ebandi kokita moyen ya yo kodevelope vie na yo lisusu ezali te
yaka okutana na ngai Dr Chomba mikakatano ezali wana moya yo koyeba ezali te okokende hôpital te hôpital ata moko ekobikisa yo wana te ngai mwana Kindu Manyema shoka ilungola mpeni kabaki ngai nde nako bikisa yo omoni ozali malade makasi ndeko na yo azali malade na hôpital depuis akotaki hôpital ezala kaka bamoni awa prostate lobi na yango bamoni pandicite lobi kuna ekomi mokongo lobi kuna ekomi malade boye papa na lobi te obima na hôpital te yaka nano mona ngai Dr Chomba bwana Kindu Manyema shaka lungola mpini kabaki puisque oyebi te ndeko na ngai wana azokufa na nini yako mona ngai yako mona ngai omoni yo na ndako na mama asepelaka te mama asepelaka na ndako te ezala kaka kosoana lelo kosoana mama bandi kolinga kaka soki okeye mosala nde asepeli puisque yo soki ozali pembeni na ye ozala valeur te ndeko na ngai congolais ndeko na ngai africain yaka omona ngai ndeko na ngai ya mwasi yo nde ozali mwasi kitoko makasi na nzela ata bonjour ya pamba ozwaka te oyebi nini basi bakangi yo na elongi na yo te yaka okutana na ngai Dr Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki yo papa ndeko na ngai africain papa kotomoka te papa puisque mate ya pasteur esi ekoti yo mingi ezala kaka komona na Chomba ezali ndondoki ozo sala mosala ozala mayele mutu nyonso azalaka mayele azala asomba bandako abota bana abala asomba mituka mutu nyonso azalaka na fier azala na biloko wana kindoki ezali ozala makasi ya kosala mosala malonga emonanaka te baengage yo lelo lobi ye nde moto ya liboso akoloba bato oyo bazobima na yo nde papier ya liboso ya yo ya konsigne obima kozali bato mosusu awa basi bakomi na etape ya kopesa bango mbongo babima na mosala po azali na bokoko na ye azobima te botika ye nde azalaka na mayele ye nde azalaka na mayele atikala wana abanda koresone yo koyeba te yaka omona Dr Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungola mpini kabaki yo nde ozomona papae oteka kazando bato bazali ebele bakendaka kaka na magasin ya baninga yayo bayaka te bamonaka yango molili mbongo bateki lelo 10 000 francs oyebimisi biloko ya kolia ya 5 000 mbongo ekomataka te okokufa pauvre okokende na hôpital te okoya nde epai ya Dr Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki ngai nde nakoyeba ndenge nini vente na yo ekomata papa yoka ngai malamu kosilika te ndenge randi alobaka chaque jour kosilika te papa parce que yo ozala kaka soki omoni na bandi koleka na télévision obandi koloba bomimisa biloko wana ya satan na oyebi te yo nde moko satan ozomiloka yo moko somba mega obanda kotala makambo oyo nazoloba na ye parce que bandoki mosusu moya kotala video na ngai ezalaka te ye ndoki alobe bana bibisa biloko wana ya Yesu aboyaka yango Yesu aza mundele yo aza mundele te oza africain okonokwama okosouffrir depuis le bandaki lo sambo depuis 2001 ti lelo ata sa frère na ndako na yo eza te
depuis bandaki kofutela depuis 1900 ti lelo ata moya kozwa mabele boye ezalaka te oyebi eloko nini ezali na elongi na yo kozali bamosusu basi bazwi classe awa babengi bango na mosala aza na papa pardon papa aza na papa te aza na mama te bazwi ye kaka na mosala auti mboka lelo akomi awa lelo akomi patron yo moto obotamaki awa ozali kaka yako mona docteur Etiomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungu kosilika te tokende malembe docteur aloba mbangu te kosilika te kokanga elongi te pona makambo église na yo yako mona ngai docteur Etiomba yako mona ngai docteur Etiomba mama depuis papa obalanaki na ye nde azalaka kaka bamibasi ya libanda nde bazalaka na valere baliaka mbongo na yo nyonso basi ya libanda baliaka mbongo na yo nyonso mbongo place mbongo ekendaka yo oyebaka te okokende wapi yaka epai ya docteur Etiomba okokende hôpital te okende hôpital te yaya yaka omonana na ngai docteur Etiomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungola mpeni kabaki yaka omonana na ngai nde naza na puissance ya kobongisa yo nde naza na puissance ya kolamba yo po ozala nzambe apesaki ngai mayele ya koyeba nzete ya kosoigne bato yaya yaka yo nde hémorroïde depuis ekotaki na mokongo na yo ekomi kaka kotama yaka epai ya Etiomba nde akobikisa yo po obika profite na émission oyo ya journaliste koya kotuna ngai bamituna ya boye yaka obika yo depuis okendaki poto yo depuis okendaki poto depuis 1900 yo mosala na kwa kuna haleluya amen haleluya mbongo ata kotonga ndako awa na Kinshasa ata na mboka na yo ezali te oyebi blocage nini basi ba bloquer yo te okokende na hôpital te okoya nde epai na ngai ya docteur Etiomba ata ozali poto zwa numero oyo 09 92 68 75 23 082 416 3416 code ya Congo bino nyonso boyebi 00243 benga ngai moko nde nakoyeba ndenge nini tokomonana ndenge nini nakoya na Kinshasa na poto ndenge nini kisi na ngai kokoma na poto yo mosala na yo kaka kozwaka mbongo place mbongo ekendaka ezalaka te ozali wana yo papa place obombaka mbongo puku ekotaka kaka place wana ezwi mutu ya dollar ekati etiki franc okende na hôpital te ngai nde nayebi triki wana basalaka yo bandoki po obika ozala malamu yaka omona ngai docteur Etiomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungola mupini kabaki kosabote bokoko te ngai nazali docteur nabikisaka bato na naswanyaka makambo ebele papa ya poto Kinshasa elengi esila bato bazotonga papa ya poto asinda ba livre Kisangani ezosila bato bazotonga kaka papa ya poto Mbandaka bato babandi kotonga Bourdingue papa ya poto Matadi esili bangomba nyonso ekomi kaka Bourdingue na Bourdingue yo depo kendaki okozalaka hakuna okomi nationalité hakuna koko na yo aza kuna te koko na yo azali nde awa papa mama o nazoloba na yo place ozali oyebi te tokotikala kaka na yo mpona nkombo ya mwana poto okotika kaka na likambo ya mwana poto bana mboka bazosala makambo awa na Kinshasa sala maso omona docteur Etiomba na manimero wana
soki obosani yango numéro wana 09 92 68 75 23 na 082 416 3 416 ndeko mama yaya depo kindaki na 2000 la eloko moko zosala wana kini ezali te eloko moko zosala na Lumbashi ezali te eloko moko zosala na Kindu ezali te eloko moko zosala na mboka na biso ya Congo ezali te biloko nyonso na yo kaka ebeba kaka otindi marchandise ya $1000 eye kozongisa $500 otindi okei na Paris na marchandise ya $10,000 ezongi ozui $2000 okokende hôpital ete okomona nde ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elungola mpeni kabaki. Ok, merci. Ok, merci. Tokomi na suka émission na biso bolandaki yango très attentivement bolandi pena boyoki docteur Sadiki Chomba kokanga elongi te yo lolendo yo lofungu kotaka na YouTube beta docteur Sadiki Chomba de part et d'autre bino bozwami bolanda émission ona bokebi soki place oyo monaki olupaki bandela susu vidéo kotala malamu oyoka conseil malamu tolia malamu au docteur Sadiki Chomba apesi. Merci na yo balobi Moussa Kenga Mama Goriti Simi sa vote bozaki attentif ya kolanda émission yo du début à la fin ingénieur Eric na bosani ote bande kona biso toujours to kobanda kaka kokoba soki ma motuni ezali bobenga to kosolola to kotuna susu ba mituna pa docteur Sadiki Chomba ba émission suki awati soki botuni bobengi to koya biso to tuni docteur Sadiki tala ba benga ki balobi boko zo suba yano parce que azami placé wana ya ebika boko ye kaka boko alors ngai na bino to mona ni susu mbala sima na émission mususu poto kabala susu ensemble maloba ebele na docteur Sadiki Chomba big up. Voilà, bye Sadiki Chomba pesi bino mbote. Bye.